Batikita bamelanga pondu ye baverkisa lingi ne manyoku nani oyo na ver mate kombe kombe akengela bana soso alingi deske koremplace ye bangulu niao asengi paladon kuku yaka to rekoncilie ozala sosie na ngai andima tete eza motambu ayaki nelongi ya baba te kati nenkoi manzaka ne virus na misapi différence ya badiamant na défiance po trompe vigilance na nga débutant na bolingo yo plein d'intelligence ayebi sor na ngai. Bolingo bana Dani Kule, Chamberton Batumona, Violette Dinganga Kana Sucre. Oh Trésor Boins te consume. Na ferme che kome kome akengela bana soto andimi te koremplace Noblesse Patrick Musenga asengi palado puku yaka to rekoncilie ozala sosie na ngai nandima te eza motambwe ayaki nelongi ya bapa te kati nde nkoima nzaka ne virus na misapi différente badiama plein de vie. Bakisi moko okotanga na pongi nalala ata 2 jours nalala kuma ya kolala kwa makasi nalala nanga ata butu moko kasi na ata butu moko mpo nasala baisomni trop donc. Combien? Namoneli eza problème eza ya kisi te, ata soki batekeli yo kisi, problème wana ntango kolala kolamuka problème wana ekozonga. Eza problème ya korésoudre na ndenge mosusu, eza problème teke kisi bamela yango bango kisi eza poison, eza drogue, okobakisa boye kisi wana ekosala problème mosusu. Eza yango teke fo yo omelaka kisi, eza kaka orésoudre problème moko, okóma na kimia, zwa barepos, pema, lala, tika koraisonne. Koraisonne ezomema makambo ebele, batension, bamaladi kilikili na kati ya bandoso. Ocomprendre ke mwasi oyo ngai nalingaka vraiment, mwasi oyo ya ngai, mwasi oyo aprometa ngai makambo ebele ya bien, mwasi oyo aencourage ngai atanga classe, adecevoir ngai, nakangi na mobali. Aza moto eoleka lalaka akomi normal komela kisi. Yaka to rekoncilie ozala sosie na ngai andima tete eza moto ayaki nelongi ya baba te kati nenkoi manzaka ne virus na misapi différence ya badiamant plein d'influence po trompe vigilance. Kotama mweba okosasa sida bo après boye bozwi moto ngai nakei na la police. Resimbelenga Pro Eglodi Diansuka elenge ya Congo. Karine Mokonzi la baronne. Toka na reglement bolingo atotonda mayele koleka soki ya moto kasi liboso. Soki aza baproblème na ye, nalinga topesa nyama bango bino bozalaka boye mwana baoyo bie bato asakana na bango okeba na bino ozwa mboka mwa ya bino osuka mabe. Yaka to rekoncilie ozala sosie na ngai andima tete eza motambu ayaki nelongi ya baba te kati nenkoi manzaka ne virus na misapi différence ya badiamant plein d'influence po trompe vigilance na. Bien oyo bien poni esala bien. Ouais, eza kitoko mais numéro eza 40 nga na susa 43. Non, tout tout na peut-être ba na 40. Maman maman za. Bonjour maman. Ah, diversité ya biloko ebele awa. Ndomomormi mama Brigitte. Mama Brigitte Ngingi. Oh, mama eza yo biloko na biso ngai biloko na biso nyonso to ezali ya poto nyonso to oyotaka paris donc eloko ya ngwanzu eza te ya chine eza te nyonso eza alcool basaki nyonso bafantaisie bamaquillage. Mama pardon, ta mère. Saki oyo. Donc nyonso eutaka poto. Nyonso tu eutaka poto, Paris. Momo na bachaussure namoni ba nyonso tu, nyonso tu. Oh là là, bani na maquillage. Nyonso tu na poto awa. Donc pero oyo okanisi nga mpe nakomi mona boutique eza yango. Oh ma chérie, j'ai douté na bolingo nga apiaka ye. Mais j'ai douté chérie. Maman, oh 43 eza parce qu'il y a la 43. Eh 43 eza. Oh merci hein, chérie, merci. Osala surprise omemi nga place ya bien mama kombo ya boutique eza kombo ya boutique ezali staff à chacun ses mikumba. À chacun ses mikumba. Mutu na mikumba na ye. Mutu na mikumba na ye. Mutu na problème na ye, mutu na mikumba na ye. Mais en fait nga nayaka wana avenue Isangila kala couloir ya bloc mais nayebi te ke boutique ezala mo Blandine. Ah, tozali awa banda kala, tozali awa. Ah ok. Ah mais chérie, mais chaque fois l'arrivage eyaka, voilà quoi. Biloko ya biso nyonso tu eutaka Paris. Paris. Mama topona. Eh, bopona. Ok. Moni ya babi ya chacun ses mikumba. Donc mikumba na ye. Mikumba na ye. Mais oui, oza mikumba na ngai. Ye na mikumba na ye. C'est joli, hein, chérie. Kitoko. Ça c'est pour moi. Wow. Maman. Trop joli. Mais aza na biloko ebele parce que namoni aza oh chérie même biloko ya kolia des trucs mais emonaka ya poto ezali nyonso tu na banguba na banini nyonso baketchup. Ah mais bana poto bando se retrouver maman Brigitte hein. Nga nsepe na ça yo nsepe na oto. Bien kitoko esalo bien non chérie. Non ya yo eh. Nga. Ah bon? Oh, mais ezali na mixte. Mixte hein? Mwasi olata, mwasi olata. Eza mibali. Ya mibali. Basi baolata bango yango. Mais maman, omoni ba dimanche, ba dimanche Pierrot alati nga mpe nalati yango. Non, non, yango. Parce que yango na olata ya pamba olinga. Non. Ah, te. Moi ya pamba. Non, non, maman tayo moi ya pamba te. Maman nga na olata ya pamba. Non, chérie na. Basi baolata ate sikisi rete. Ebimi neti mwa robe moko. Ok. Sikisa mokuse nga na otia mama. Okola te Credo, nayebi te, nayebi te. Credo, nayebi te. Babiloko mosusu soki opesi yo conseil, il faut oyokaka, il faut oyokaka Credo. Omema mafina, olingi komema mafina ba fatigue, okokota na sentiment. Non, Credo, non. Toi mikolo Credo. Babiloko mosusu teke bagangela koloba mwa moke. Napesi yo conseil mama, oyoki mpe mbala moko Credo. Ah, moto azalaka boye te, moto azalaka boye te. Combien de fois Claudia la merveille abengi yo, eso Tridon. Tika mwana wana, tika mwana wana. Iket Kamata abengi yo lisusu. Nabi boye. Ah. Pe Claudia la merveille abenga pesa conseil, il faut abenga yo soki apesa conseil. Mais apesa conseil, oui. Bongo saka na ngai. Tridon eza pasi. Po okombeli ngai ke baoto tutu na moto likolo ya Blandine. Batuti nga te. Batuti yo te, batuti yo te. Wapi lelo belia. Eh eh Tridon. Mais c'est que namoni ke yo oza ndoki. Ozowangana boye batuti na bloc. Kenzo, Eric. Ah. Biso linga, lotango linga mwasi te na vino. Tridon. Tu comprendre te to la vérité na bana mama bolingo. Na bana mama bolingo banzela. Mais là, il pas. Non, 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 non. Et t'as pas comme il na bolingo pas moi moi. Mais on va tout à balabala. Tout est place ni. Faut pas sabota on a biso batu. Ah, Tridon mobala zoba. Nandimi kaka zoba, nandimi na ngai. Nandimi kaka. Aussi Claudie Galliano raison. Pesa donc Claudie Galliano raison. Mais ça c'est depuis pe na Galliano wana ye pas dit ba pasala batala ba buzoba ya bolingo. Ya buzoba tout na mayo. Pe en plus na tiki biloko wa depuis na tika kimapa yango oyo, misuni yango oyo. Mais nayebi te soki batie esprit na wana. Non, tika na biloko na ndako amba donc biloko eki hôpital. Ouh, ba parfum de marque. Olino Cachuteri. Wow. Namoni conge oyo oyebi oncle moko azala na, en fait, oncle moko azala na poto, Dede Mazino na Londres, abandaki kosala parfum. Oh, tala namoni lisusu okutu ma cousine Zizi Ngombo, chef d'état major na poto. Sharinga frank eka poto te mpo nazala bien ya solo. Mama, nakoma ta teinture ya mama, tala te biloko ya poto nde esalaka. Mais merci, comme ça on va prendre ça. Maman, kasi 43 otiele parfait, parfait ka moko. Non, maman, bakisi, changer, ça différence ya bakubu. Nazwi best man aselinga nalandaka Zizi Ngombo ndenge asala comme ça. Otiele na deux parfum oyo na saki. Oh, mais j'ai aimé, hein. Ouf. Vivier. Poto na kati ya kini. Virginie. À chacun si monsieur Mikumba. Banini ba emballage. Eh, naomonaka nde babetiko na morke. Non, na naposa na yo, na naposa okufa te. Seke soki napesi yo so conseil oyoki te, Tridon, na sikoyo naboko natiki yo. Natiki yo, nakokoma te ke nakoma zoba moko boye à chaque fois rapport na yo, rapport na yo. Oza mpe mwana na nga te, Tridon, na mokolo. Eh, c'est bon, nayoki. Te, oyoki ya liboso oyoka ete. Nabi kasi nayoki te. Eza pasi. Etikali bana soka na chaîne mwa kinawa, tala mobali oyo azoba, azolela bolingo, mobali oyo balutu te na balabala na bamoto, mobali oyo mwasi azobeteleli oyo etikali yango. Nayoki te. Ya pasi, ya pasi. Mais il faut tikaka acte osala. Soki likambo ya ngai kobengela ngai bato te. Yo bengela ye kibinta. Nabengaki, oui, mpo nabengela, nabengi mpo nayebisa babetise ozosala. Soki mpe nabengi te, obengi ti na Gode ti Mombala. Nabengi Gode, ye kuna nabengaki elobi na butu, nabengi ye, nabengi ye nde yako lelo lisusu nakobenga, nazobenga Justin Dimangele, nayebise natie biloko olia te. Yango baoyo bano babani mpona. Kasi baoloba, baolobaki na opesa conseil, ozokanga te. Bo bango wana baoloba kuna, baoloba sikoyo mpona. Balobi obengi mobala zoba, oui, okata soni toyoki bango. Gautier business ayebi makambo. Ayebi makambo très bien. Ye asala baeta babolingo wana onyokama lelo. Gautier business akolinga te ke akosala babetise osala. Gautier business apuyaka yo na otela. Ngai napuyaka te. Nakoma pasteur na majambo ozoki ndomba, nakoma ye mpona napuyaka mpe ndenge. Okei mpe otiki mpe obimi. Nakeko papa saki. Mais sala yango. Omona soki nakota babetise na to réconcilie, ozala sosie na ngai, andima teke. Na nimero yango ye moto niongo oyo mpenza mbongo mbongo nga moko na defisi yo ya kozongisa ere nga na banduluka na bengo lisusu na telefone oyo mpenza kisasa oyo balubaka mpenza ko kaka ni munoko te nga nesa moto mbongo ngai nde adrisha moto maître niongo ankani kozongisa sika oti umeli ngai ezosone. Papa oyo koma kokata ngai na telefone, tala buzoba. Mama na ngai ye, mama na ngai ye, sika motu na ngai mpenza elongwaka boya epanzani na yango mpo na makambo oyo soki napesi na ngai te. Papa wata maloba motu mabe, pardon yini. Koloba bongo yo moko olingi kolobaloba kaka. Brandini, yaka boye, yaka na solo yo na fwanta mwana. Nga na na retard. Kosolola na tata ni yo ari oza na retard. Brandini, yo koma komona nga nani? Lakini yo to ngai, yo motu kuta ngai monene na molayi. Parce que nabeni na nabi ke papa na retard, place na okende. Esilanga na solo ni yo ari osimbi nzela ni yo okeye, Brandini. Soit nabenga déjà kasi Ariane nango, nayebise Ariachou ye, nayebise ke non, apatiente azelanga na oswana na papa. Yebisa ye, yebisa ye na solo na papa soki na sisi. Nazali nanga awa navandi, oyebisa ye nga te ke tosolola. Solo nga soki na solo na yo na bando propose yo yango, yo yebisa motu ni yo ozongokendele wana. Akangi telefone. Safa, tosolola kasi okende kote ye, Brandine. Papa. Yebisanga vérité oyo ngai likambo motema po mokolo mpe oyo yo osololaka na ngai, opresentaka nga motu na yo, ngai nayokaka yo kamalwali oyo yo oyebisa ngai te. Papa oyo kamalwali na ngai na ye ni ye mpo omone ye. Nga naloba na yo Brandine, kikamarade ya mwasi na mobali ezalaka te na mokili oyo, nanu namona te kikamarade ebandaka mwasi na mwasi, mobali na mobali. Trido akenda wapi? Kokuta te. À chaque fois si je veux parler à papa, papa zo zo kangilongi kosilika pam pam. Je sais pas si on azalaka mwana mobali nde mwana mwasi. Et moi, je comprends que non, ta façon de parler avec ton père, ezobima mabe. Oyebi caractère ya papa na yo. Alors faut ozala na komikitisa, osolola na papa na yo. Babi mwana mobali asololaka na mwana mobali. Yanga nono asololaka na ngai. Ntango nono ya komilela epa na ngai, nazwaka ba décision na ngai tant que maman. Alors toi, tu es là, solola na papa, papa ta likambo eza boye na boye. Na besoin mwasi na ngai Blandine aya kovanda awa. Akoyoka yo chérie. Eh bébé. Parce que moni maman, nga nazo tala nini? Nazo tala que moi je ne veux pas perdre Blandine. Naza na poso perdre ye te. Je sais. Oui, kokende poto obi nayebi ko papa déjà accepta nete nga nakende poto depuis longtemps. Mais nga mona bundi na ndenge na nga eza ba propre moyen na nga. Je me suis bâti la façon que nazwa quelque chose et puis nokende nzela te ke bake bwa nga na mai. À soutenir yo quand même. Oh, mais juste ba billet ba Mais je veux que le soutien maman ait continué na futur non parce que moi je vois déjà ma femme. Je vois lelo que na protéger Blandine, enfin que nayebi oyo ye parce oyo asali pona nga nayebi. Chérie. Azala awa avanda awa natondaka nazo bunda. Oh azali papa. Acha wapi? Aza pa bondi tinga buna so na longue par yasu donc il pas tridon. Blandine nga na sa tata na muna moi liboso ni yo. Tango ubandaki kozala na tridon ezala na butu ezala na moi okomona bino awa na kati ya lupango awa bolema mfundi oyo nga nalingaki nalia bokamati. Lelo ekomaka toyokani na ye nde mikolo nga soki nakenda mingi mpa na ye. Ah, ndenge osolola. Biso otambola bon papa eh, mo toyokani trido yo siko bando ya trop trop tambongo te tour autour na nga tosalaka bongo. Merci. Soki eza ndenge wana ndenge olobi wana eza malamu, mais soki eza ndenge wana te okamati camarade mosusu osabute na yo tridon wana mpe lisomo na yo moko moto presentanga camarade. Regarde-moi, c'est ton papa. Nayebi na osola na ye, ok? Nayebi kolingaka Blandine mingi. Zala na kimia. Oki nga? Oui, maman, nalingako mingi parce que yango omoni na nyonso na betelaka au lieu de parce que omoni papa non non je veux même pas qu'un accusé mais avec papa il est toujours furieux à tout moment et puis ah. T'as déjà mangé? Non, je peux encore manger. Dans le déjà il y a ba kebab, moi déjà Nando's. Je vois déjà de KFC. Il y a ba pondu na na ba fufu na. KFC, McDo. Oh, ça sera formidable. Ah, ngala poto. Non non. Bana sa mokolo. Biso na monoko ya mpoka tolobaka me gato komeyenkaka meshaka dilako komeyenka. Toyebaka oyo ekuya liboso na oyo eyaka nsima. Azali papa na yebisa ni biso tokutani. Yebisa ye papa atunaki yo mikolo ebele omonana te okima ye pwani nini loba na ye ntango wana omonana te. Ok, non, yebise papa. Et puis, vous avez notamment quelque chose. Ye nanga ye, loba ye papa lobi mikolo oyo ezokoka te. Hein? Non, yebise papa. Eh, merci. Nazozila. Tata oyo adresse ya moto mete oyo okoyamba ngai te okomi kokata ngai telefone. Poto na mona kala nono yo nono kotokumela te ye falanda nta liboso ye nde mdalika ndenge alingi classe bonga defa sisila ye nde maman force nga na forcément ba classe papa loba na sisa ba licence na saba na sisa osisi pete kasi na sisi pete pona osisa na poto une formation yelo ndobo na année yango wana. Ah ben oui. Oui. Non, kobima bongo te il faut lia. Ah maman. Chérie. Pas besoin de manger, c'est Pierrot, bon. Pierrot. Ah, c'est bien. Okay. Appétit, c'est un stress avion. C'est bon, c'est bon. Vas-y. Mais bomela kuna te. Nyawazengi balado puku yaka to réconcilie ozala sosie na ngai andi. Blandine, bampiro oyebi so nde yango wana yo mpenza olongwaka makolo na yo olongwe pa na bino okifa pa bapiro na intere nini? Jeanne, a mobali na nga eyo nini nasala nini? Lende nini yango ekosa poto to nini yango osukeli poto makasi boye nini yango suzuki eza poto te Jeanne ya bolingo mpo yo na okutana moto alingi yo te Jeanne so baolingo esala elengi e nga Pierrot alinga nga Pierrot asala nyonso mpo na nga sepesa motema na nga soki okutana mobali aolingo Jeanne omwana lokola liwa ezala te donc depuis nga nakoma na Pierrot nayebi te soki nakufa na opesanga kanda oseka opesanga siko nde kanda opesanga kanda omni yo oloba na oraisonne te neti na oraisonne te mama neti eza na nini yango omoni eza na trido esa bandi mosala mwana bato azokontinue kolingo azokose plaindre chaque jour mpa na ngai sikoyo yo olingi ye te eza nini yango nalula na ngai ye epiwa bien nga trido banda mosala banda mosala te je m'en fous moi. Moi c'est Pierrot. Pierrot a nyonso mpo na nga. Te yebisa nga ke jeune so nakomi mpo ba Pierrot yo ando yo otala nga te. Kuna. Nakoma ovanda mpe bapiero. Landine, soki makolo na ngai kao mibale nieti mpo bapiero, lobanga na Jeanne te. Mwa mokie mpo na bolingo na yo kaka mpo na noyeba te Blandine, yese Blandine. Copine. Obeta nga na buzoba te. Piero avoyage nga noketika mpo ya Piero. Mpo omoni mpo mobali na ngai azala assure ke mwasi na ye atambolaka te avanda yo moni assurance oyo omoni kali oketike mpa ya bango. Kwemi epa deja eza bolingo. Do lokola azolinga ne nga Piero amona ni basi mosusu te kanga donc. Tridon nde alingaki yo te eh? Ye nde moto akobetela masolo ya Tridon ye mpenza nabetela masolo ne te. Blandi mambo osala oyeba te. Oyeba mambo osala yo nde oyeba te moni jour yo okutaka na moto olove yo. Eh Jeanne nga na ndo opekisi oti. Na ndo opekisi mpe wana ozongisaka mafuta ye. Yo mpe obandaka koloba te Jeanne omoni okomi na camp na nga orejoindre nga. Eh, ya bolingo eza goût eh. Eh, non, so na veni wako ezali sikoyo so Pierrot ake. Tema na miso ozala ne chaque butu ton Pierrot ake no no fe no nde. Ondimi na mpe bazwa mpe baketya rideau moko bovandi eza kwa rideau te baparent ne mpe bandimi. Rideau ndeti nini? Yoka esi boplanifiaki na bino déjà baplan na bino mpenza. Yo nde olota. Naolota. Madame Pierrot Ndombasi. Blondie Mafuta Madame Pierrot. Blondie Mafuta Ndombasi. Merci. Merci na yo. J'aime de moi. Eza vitelo na wana sombelaki ya oyo moninga afui yo basilisaka kaka Jeanne ya oyo kamano makasi so tika wamona omela wana futelaki kombo yaka to réconcilie ozala sosie na ngai andima teke eza motambwi ayaki nelonia. Ah, na kosolola na un ami. Oh, Jésus. Anda kosolola na un ami aza na Liège, Dido Mulamba. Mwasi na ye il faut aya na mois de juillet, Bernadette. Ah, okitela wa? Ah, non, okitela wa te, abanda. Bango baza na ndako na Gombe kuna. C'est un peu ça. Lokola okende Kalemi, nde ye Dido Mulamba aotindela ngo ba biloko epa na ye comme ça nakeye nango. Akotinda mpe nango ya ngai na ya bana. Je sais pas, faut nabenga. Nayebi ke oyebisaki ye te yango na milobeli libela te. Oui, nabenga ye nayebisa ye ke madame aza na besoin ya quelque chose, akotindela yo. Il m'aime bien, il m'aime bien, il m'aime bien. Nayebi, nayebi, nayebi ndenge alingelaka yo. Namona oza bien te. Bien te? Comment? Oza ndenge ozalaka te. On se connaît bien toi et moi. Naza bien? Te chérie. Tu m'as dit le problème de ton enfant. Tu vois, je dis ça. M'embarrasse. Tu peux imaginer soki Pierrot asisaka classe, soki asalaka licence na ye, asilisi, mais akesala spécialisation quelque part. N'est que sa sœur, lelo ya komi na première licence. Chérie. Lelo, chérie. Dis-nous. Crois-tu que nakoza na esengo? Moi je veux que asala boye, asala boye, asala boye. Asisa classe na ye. Crois-tu que nakoza na esengo na Pierrot? Il a plus besoin ya okende poto que ya kotanga classe. Oyebi ke balukaki moto te, me moto yango oyo nde ye. Moto oyo atiki taba melanga pondu ye baverkis alingi ne manioku. Nani oyo na ver mate kombe kombe akengela bana soso alingi teste koremplace bangulu. Nyawa asengi paladon puku yaka to réconcilie ozala sosie na ngai andima teke eza motambwi ayaki melo. Allô, Jerry. Bonjour, hein. Oui, eza Jeanne. Boni. Nga na posa na yo tosolola, oza wapi yango? Nazali na espace moko mère na biso Brigitte Ngindo asali biso ya oyo ya Paris wana asali biso wana Isangila awa. Ah, chez la femme de quelqu'un, pas maman Brigitte Ngindu. Ozaka pembeni wana na bandala wana. Sokoko mpe na naoko na bloc, naokoma na kala mingi, ozela ngai. Ah d'accord, oza na bloc, eza mosika te, koma na koremplace Noblesse Patrick Musenga. Asengi palado puku yaka to rekoncilie ozala sosie na ngai nandima te ke eza motambwe ayaki nelongi ya bapate kati nde nkoi manzaka ne virus na misapi différente badiama plein de fiance pas trompe vigilant nanga debita na bolingo yo plein d'intelligence po ayebisa na ngai. Omoni biso toza baboti ya bana mibale ya Nono na Pierrot. Biso tokozwela bango ba decision na vie na bango non chérie. Eza makambo tomona ba président de république pe aza D6 lelo akomi mokonzi ya mboka. Chérie. Tout badi. C'est ton fils, bébé. Dino na ngai. C'est que toi tu ne me comprends pas. Je te comprends bien. Est-ce que ozo comprendre nga te ata moke? Ozo comprendre te ce que je veux pour mes enfants. C'est comme si tu ne me comprends pas. Tout badi. Je veux que Pierrot termine ses études ici, à Kinshasa. Et puis où? À l'UPC. Nasangi mbongo nde na potaki esa spécialisation te. Nasangi mbongo te, même si je manquais l'argent. Mon ami Kani Mbuyamba, avec sa femme Anne-Marie Mbuyamba, bakotindela nga mbongo comme ça Pierrot akesala spécialisation même là en Allemagne. Papa. Hein? Moi, na sa kokisi déjà. Atangi déjà ebele koki, non chérie. Atangi déjà ebele koki, troisième graduat. Esimbelenga pro eglodi dia nsuka elengi ya Congo. Prêtre de prêtre v obike plan oyo bobeti oyo naye kaka na visite mare alobi na nga petit na ngai ya kovisite mais na absence na yo na ya kosepela. Bandal séparé. Bandal séparé puis oyo bobeti yango na coin moko ya bien v. Félicitations hein. Mais namoni eza babula mare. Toujours. Eza babula mare. Ah, yango moni v ba conseil bino bopesa ngai kobala mwasi ya mayele eza malamu. Elanda nde kitoko ya motu na ezali. En tout cas vie félicitations. Merci. Omoni mwasi ya mayele oyo aza na bongo oyo ayebi kotosa eza développement. Mais oyebi plan oyo bosali oyo ve botyeli bamalewa ebele, oyebike bato ebele balokota so malewa te. Plan oyo nazomona eza biloko ya poto. Bandal c'est Paris donc tolingi mayele oyo ya mboka mondele toye nango awa. Kolia fu biloko ezalaka. Topesa mwana chance. Troisième graduat eza ebele. Oui, bana mosusu baosuka na ba 6e des humanitaires wa, mais aosala makambo mosusu. Mais oui, parce que les parents n'ont rien pour leurs enfants, pour la continuité de leurs études. Nga nazangi mbongo ya kokomisa Pierrot jusque là où il voudra te. Est-ce que okosala Naza mwana na yo? Nasala nini? C'est ton fils unique. L'envoyer en Europe en tant que G3, non. Chérie. Je dis non. Nasengi yo pardon. Je dis non, Toubadi. Mobali na ngai na Je dis non, kobakisa loyauté, s'il te plaît. Nasilika te. Nayelaki yo mai, nakozonga nango. Non, non, mais. Il faut bien raisonner, c'est ton fils. Tu me brosses la chaussure. Ok. Faut bien raisonner, faut bien réfléchir, chérie. Aza mwana biso ya mobali ya liboso. Pardon. Pardon, Badi. chérie. Tu discutes avec moi? Non, non, papa. Oh, discuter na nga? Na discuter na yo te. Alors? Na lobi tant que mobali na ngai, na pesi nini, comment dirais-je? Asalaki makambo na nko, abandonner les études de son gré. Alors, trêve de discussion, s'il te plaît. Ok, merci. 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 Chaussures européennes noires? Oui. Bonjour Jeanne, ça va? Nao présenter au vie na ngai oyo kapinaki mwana poto ya solo Rodi Mukaba. Donc vieux oyo asepelisa biso na bazaiko, nayebi ke yo ozali na mwa moke. Mais biso tosepeli na bazaiko grâce à ba vieux. Donc vieux toza na rendez-vous na ye kaka nayaki awa et puis aza na besoin solola na ngai. Non, naleli. Oyo place na bino. Mais vieux oyebi ke structure ezokima te. Omona ngo te Jeanne. De vieux atelemi mpe osanti ke un alire mo boye atelemi. Non mais kolata eza éducation. Voilà. Ndenge bakolisa biso. Okola propre. Ozalaka propre. Yango nayebisaka bapeti na yango baa na ya na bango ya boga eloko ezangaka kaka batushe ya mike mike bamontre babilamba biloko lokola yo oza nango wana. Non eza biloko esombama ya biloko mokili. Merci vraiment bien. Toza tovandi awa. Bozwa place, bosinstalle, boza epa na bino, boza à l'aise. Oh là là, oyo bavie mpena basepelisa na bazayeko wana donc ya dega. Gile yaka, bapaya baza libanda. Gile! Ah, yo fo vie abengaka yo lisusu. Vie abengaka yo lisusu ndeko na ngai. Yo oyebi kaka ku. Donc. Mama omela nini? Papa omela nini? So na meli masanga ebima na bima moins serré to bato bamonaka boye jus kaka. Congo nga na komi tina po ya koluka yo. Kimi eza te na problème moko. Eswinga eswinga eswinga. Namoni moto na kopartage nango eza kaka yo moto mosusu te. Oui, oui. Nayebi te so ozoyeba makambo Blandine osala oyebi yango. Blandine wa yo oyo aleki na yo ya mwasi. Mais oui, makambo azosala makambo nini? Eh, mamu nyonso to Blandine asala na azosala azokontinue osala yo oyebi no eloko te. Nalobi eh, d'abord Blandine aza mwana mwasi, nga na mwana mobali. Peut-être yo okoki koyeba mpo boza bino na bino bana basi ba secret bozalaka na yango. Nga nayebi ka Blandine, ma petite sœur, eh, tovivaka ne na ndako boye na boye, boye c'est tout. Blandine aboya mobali na ye. Aboya mobali na ye, bongo mobali na ye aza na mosala te. Aboya mobali nini? Aboya mobali na ye, alobiki mobali na ye aza na mosala te, aza na niveau na ye te, apesa mobali na ye wana 3 ans. Lokola mobali na ye wana azwa mosala te, azwa tika ye, akoma na jeune garçon moko soit disant soki Pierrot. Pierrot ngo mpe aza na eloko te. Eh? Nalobi ya géri na biso, nalobi vraiment, nalobi Blandine aoyoka te, aolandela Pierrot wana nini? Aotala avenir. Jeanne, zela na. Oyeke boya bala mabe. Masolo oyo ozoloba na ngai wana ke Blandine aboya mobali na ye, akoma na garçon moko Pierrot. Ovandi nango etondi yo na motema nde koyebisa nga. Donc après ba mikolo ebele, donc Blandine nzoka na boya mobali ne oyo biso famille toyebi. Akoma na mobali oyo ozoloba yanga soit disant soki Pierrot. Pierrot na nayebi ye. Papa ya biso ayebi ye. Yango nde likambo. Ozoba yango nde likambo opesa nga kanda. Oh, yo kasi kani na osepela na yo. Siko bomela nga pwani. Malgré mobali oyo aza na ye wana, omoni mwana mobali ya serre bayebake na ye na elongi boye. Garçon na oyo Blandine azo vivre na ye, malgré apesa eloko te, mais aza garçon moko ozomona ke aza na avenir. Et puis asisaki classe, azobundana lokola mwana mobali nyonso to azobundana ndenge azobundana na vie ya na bino mobali. Nzambe akosunga ye, akozwa mosala. Ye Jerry tika ozoloba retard déjà ça azwi mosala. Garçon azwi ne mosala, mais Blandine azoyoka te. Sikoyo zela azwi mosala. Blandine ake kokufela oyo wana soki Pierrot wana naomona daye elongi nde naomona daye ke bagarçon moye baescro bagarçon balire soki bandenge nini nde yango wana likambo ngai na Blandine tozoboma oma Blandine akoyebanga ta oyebi bino babasi bwanga mawa te omoni lelo moto asalaka famille eyebana eza bana basi mwana mwasi soki omemi vie na yo bien okoyebanisa famille na okofandisa famille no calme ye Jerry eloko Blandine akokufela garçon wana soki Pierrot wana okufele nini garçon wana alaki Blandine ke azokende poto. Mama na nga Nzambe na ngai ye. Nayebi te soki poto yango soki akeka lelo azwi mbongo to akeka lelo abandi mosala. Nalobi Il faut ezala après 5 ans to ba 10 ans so ba combien po azwa mosala. Yo okobetela nga masolo ya poto te po nga nasola na bato ya poto. Poto vie bato ebele bakanisaka lokola vie eza facile oke na poto nzete mo babuka ba bilamba babuka ba mosala. Nde moto azokende kotiela motema ye wana. Eh, ye wana. Obike bino. Nzambe na ngai. Oke nga na ata na avenir na na mwasi to na projet tobota. Mais mwana mwasi oyo Blandine moto akoluka na biso ngai ane alukela nga solution na libota ezalaka mwana mwasi abali bazwi mbongo ya mwana mwasi nde bapesi mwana mobali abala siko Blandine ntango azozala mayele te boye po atya vi na nga wapi ata ye moko nani nga nalobi nalobi nalembi Blandine aoyoka te yango nabi te nayo oyebisa oyo ndeko na ye bobine makila moko na mosu oyoka yo mpo nga na mosu camarade amonaka ah, na mosu na jalouse na ye na ocomprendre te aotala venir alobi te poto mpo nini natire ezo enseigner bino te bana basi bazosala makambo ya malonga bana basi bazozwa mibala malamu bino bozokufela mibala kitoko bakabaka te Jeanne conseil nakopesa meme yo na vie oyo bozo komoni mwana mobali alingi bambi alingi makambo ebele akabaka te et puis infidèle makasi bato mona Violette Dinganga kana sucre o trésor boin Pierrot ni mobali kitoko yaya Pierrot pena mobali kitoko pinda eza bwani mwa chaussure eh ezali yo bukana. Soki naotambola na yo, naotambola na Jeanne, na préfère yo. Kozala conseil mo opesa etapaka kota ba sentiment na nga. Ata yo moko na mobali wana, yebisaka garçon, ye nde aza na classe banda banda 6 ya classe. Jeanne aza na masque nucléaire. C'est mon jour moyo oyebisanga oyebi jour tokenda boîte tobina oyo bapesa oyo yango oningisa oningisa sikoyo batonto na baotala biso bongo banda otala likolo sikoyo baotala tolo Jeanne batalaka ye wapi? Na makolo. Ete! Na makolo po eza kubuka. Na makolo. Ah, po bafinga ngo. Jeanne tali. Camarade ya kimokolo. Tala kobuka na tete okende koko. Amba kitoko makasi. Garçon eleka. Eh, Doniso obuka nopesi nga mpasi. Ta nayo beba na makasi Cosette. Cosette na obeba na. Obuka na te olanda olanda bakaye wana. Eh, moninga moni aza na kaka Pierrot, na lova Pierrot, na lalaka Pierrot, na melaka Pierrot, na liaka Pierrot. Donc Pierrot aza nyonso mpona chance. Kuna nde eza na poso mana kolia dilola lelo te. Kolia dilola lelo te wana étudiant. Eh, licencié. Ta ye imam nasalaki ye. C'est mon pardon. Ta yo zala trop si na camarade na yo. Yo manga pe na beta tolo. Jour na mwa moto yo teme o abunisa conseil. Nga mona oya penza. Nde moto amema mabe. Amema mabe. Yaya. Nakoya pe na telemi. Apo jeune pas kamana ta kamana. Nga na kamano po oyeba nga ya bomwana. L'ami de mon ami c'est mon ami. Kasi yo oyeba nga na Jeanne. Nga nde na seke yo oyeba na Jeanne. Ye moto azwaka na ye nde bando bando toya mpena boto so tokuta mpena na junior na junior ekonzo junior ekonzo atala boye abi te ye te fi makolo kubuka boye fi ya makolo salite azala asuke na congo so mona junior wana azala pio te nga na kani ekonzanga ekonzo na kasi moto natikela yo naboya tobengana towelana tobanga mpo na piro na yo wana yo nde ezwa piro semambali kitoko moni aza mpenza banimero ya chose oyebike bamiso botelemi bosalaka fiere ya tobota bana bacafe ole Pierrot Mbinga, Pierrot teinture, Pierrot taille, Pierrot boga, Blondie mafuta belle. Bon nga na Pierrot bana tobota nga na Pierrot. E moto aloba te. Batumona Violette Dinganga kana sikra. Awe ikokiye moto na lufelu oni moto teo tangwe obime terime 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 tangwe ikoki ya ya ah frère oyo yimba nchembo yo papa nani naza Blandine aza wapi papa? Kobe nini yango? Blandine alingi famille oyo te. Blandine alingi famille oyo te papa. Blandine alingi famille oyo te. Blandine! Chérie! Blandine! Papa, likambo na sili kaka. Omoni mwana mwasi faut ozala mayele, faut ozala mayele papa. Nini chérie? Fontaine na Fontaine. Eke eza mo ndenge abenga papa ndenge nazala mwasi ne naza femme de nuit na yo. Yo! Obenga makasi bo ndenge na na problème na yo. Toi de neso otie wapi? Te nakobenga nde makasi. Oyenda poto. Wana benga oui. Siko yo ningo saki na famille, ozali na komeka ko kovanda te. Yo ningo saki na famille. Ndeti nini nalobi kaka. Trido akenda wapi? Trido akenda wapi? Azali. Yo okosanga. Papa, obi mwana no aza ndoki. Soki akangi moto na kindoki, akotika ye te. Blandi ti tofanda nde na ndako oyo. Alingi okisa biso soni na quartier papa. Famille obi combien combien de fois ba respectaka na quartier? Nzoka nde Blandine alinga mobali mosusu ya bambi. Oh te papa jour wana papa jour ata tosolene. Obi azo tatone. Blandine aboya Tridon akoma na mwana mobali moko boye ça fait déjà mikolo ebele soki Pierrot soki Pierrot soki Ndombasi. Pierrot ndenge aza na aza grand frère ya camarade na ngai. Ozobeta monoko ondire bakangi liboso ya nini? Brandi, eh, yoka na. Soit disant soki azokende poto yango nde azoboyela Trido et puis Trido papa azwi mosala. Ah bon? Trido azwi mosala. Brandi akufeli garçon wana mpo na mbi mpo nazokende poto. Tala ba famille mosusu nde baluka ngai na obala te. Papa ngai na obala te Brandi il faut obala nga mpo ngai na bala. Na kango obala te. Merci, comme merci. Bongo ngam na kango mpo obala te. Oza mayele te. Mbongo ya mwana mwasi nde babayelaka mwana mobali mwasi. Kasi jour na obala ata. Jour obala obala nani? Okoli deja kudinga tena shimba nchoto ya Brandi. Papa. Aza ndoki. Tozobana na ndako makama. Donc camarade, yo kasi bayebisi nga te. Yo kasi bayebisi nga te. Mokolo oyo navwanda na yo, ngai awa biso mibale moto azala te, biso mibale na kisi, yo ovwandaka awa nga awa. Natuna yo nani? Camarade yo nani? Papa aza na ye bien, kolanda ye jeri te, ye jeri omoni atunanga camarade wana mwana na moke na kotambola ne nde mutaka. Songa kwa, songa songa nika yo nika. Papa loba, autunaka ye nini? Kobe. Tovanda nga na ndeko na yo awa. Nayebisi ye Brandi, avant obima tosolola. Nayebisi ye kamulwalu presentanga oyo mobali Tridon akende wapi? Na moyebi na lokote na ye aza nango te, papa aza na ye kutu place nazokende soki na longwe nakende kuna. Kasi bato baloba adage oyo raison monoko ya mokolo elumba azongela ba makambo oni ye papa papa aza makila na nga santaki makila na nga santaki so oza crédit mpe telefone onabenga tu alongwa soni yo oza so na Tridon. Yo oza so na Tridon. Yo ozala na Tridon lisusu nani? Nani? Soki ozoyeba te mwana mwasi nde moto apesaka famille kombo. Yo olingi okisa biso soni. Brandi, ngai nalingaka epai na yo, eh. Oza mwana mwasi lukoli deja. Zala na exemple lokola ba Odette Lesa bote oui. na Suisse. Papa, et puis l'intérêt le plus le point le plus capital des individus c'est l'intérêt. Mwana mobali wana Tridon azomonana aza na avenir. Pourquoi yoki elinga soki Pierrot na soki Pierrot? Bongo esonga na lingi. Oyo ngai. Mobali poto azo tromper yo. Eh? Mama chérie, bande yi na passe. Mafuki na ngai metelekaka ye. Nzoto na ngai mama na ngai na obala. Kibo na yesa pesa otambonga masanga. Nakubeta yo. Fanda, tosola take ya. Fanda ntango yo fanda. Fanda. Nani? Toloba nuna ndenge ya. Ndomba ya mwana yo sa famille soni. Omoni mibali ya pembe bakabaka te, ba gigolo, ba infidèle. Oh Pierrot nde aza na kuna camarade aleki ne makabela. Lokola komba Pierrot. Mais ta komisi. Te na komisi te nalobi nde. Omoni ka confirmer ke bakoma na Pierrot. Camarade no kuna zwa nini. Omoni ya Pierrot na mabe. Kobe tika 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 ye tika tika tika. Omo ya Pierrot te. Tika tika kusimbela ncho. Bongo nalingaki ye, nga alingaki ye. Tika ye. Omoni na mkoko oyo. Brandi, soki oyebani na ba policier, oyebani na ba major, ba commandant, yebanga tata na yo pe nayebani na bandoki ya monene na butu. Nakosala mwana mobali wana Pierrot mabe. Jeanne azoloba mpo oyoba ke eza kisongisongi te. Jeanne azoloba aza ami na yo intime, bokoli na ye, bosalaka na ye, pourquoi koyoka ye te? Nde balobaka tanga na mbanga na tanga na mbanga no mpo elingai tozala kola Jeanne azotindo na mabe, mais yo nde ozokende na mabe. Okelobela Jeanne. Papa tika tika maladi tika tika tika. Omoni bacamarade ya Kinshasa, omoni Jeanne akanisi opanza famille na biso. Ayebi te ngai nde oza na toyaka mibale. So bamoni ye Jerry bamoni ngai. Sikoyo ye Jeanne akanisi opanza biso. Oloba bien, eza na souci na nga Trido aza mobali avenir, aza sérieux. Garçon wana ndenge bayebisi nga boye na moi de elongi ne, c'est un aventurier tout fait. Oninga te ndeko na yo. Wa complexe na poto. Azo ide yo ndeko na yo. Blandi. Jeanne wana kutu yebisa ye koya je to okuta ye nzala alobisaka nga susu. Alobisa te poani. Meka kokanisa elemo mwana. Aza na ndoki yo, aza na ndoki. Lelo kaka nalingi benga Tridon avant nga nalala namona yawo. Telefone na ngai. Apoza numéro ya Tridon. Naza nango wapi ye Pesa numéro. Telefone na ngai eza en charge. Charge, pesa charge. Ah, kozala nango na mutu wa wume numéro mobali wana nango na mutu. Pesa ye. Nani oyo na ferme che kombe kombe ya. Landi. Nini? Bongo olekanga boye nini yango? Ekomi ya boye? Jeanne, nini yango? Nini yango? Landi nga nde oleka. Eh, na nko nini? Nini yango? Eh, makomi Eh, boni nini yango? boye, nini yango? Yoka ti so oyebisa ya Jeje Jeje osanga nini? Ozala na posa, ozala na posa Trido to ozala na posa Pierrot, oyebisa nga. Te yebisa ngai. Oh, bala mpe tokoma nga na okikama no namona atala mobali te. Bala to masque de vieillesse nde nalati yango. Oboni boye ko Jeanne, okokanisa ya Jeje Jeje osangelo te, aochange nga te, aotikaka ya na nga. Mais papa biso oboka nga te, na fille unique, ya Jeje na fils unique. Ah oui. Eh, eloko bonheur na yo bolamu na yo nandi wana soni te bonheur nini ozolukela nga oluka konto ozolukela male bonheur nini ozolukela mobali yo olanda Pierrot aza na avenir te Tridon moto aza na avenir yango nde toza na so chemin ya bien Pierrot alinga yo jamais nga otika nga na Pierrot libre oja nini yango nini nini yango moni à partir ya lelo nga nokikama deside nga nokikama deside mpona moni oza jaloux oui osepela bonheur na nga te oja nini yango yo so balinga kotenga blandi balinga nga Pierrot akajola nga so bakajola ko toujours m'en etali nga te luka mobali na yo so balinga ko te ke bato basukola bato baza ebele te yo yeba mama basukola bato te ke basukola oluka mobali ngai na tio masque de yo moto wana ignorance il faut okeba ignorance nini mama nga nzela kotambola nga yo omeya kobe mibali balandanga yo yebi teke mibali balandanga ti totambola nani babengaka. Nga yo totamba nani babengaka? Blandine. Ngosala nde chance. Te yoka yoka yoka. Te na koyokisa yoka yoka lenge te po pia kanda. Eh non sauve ko sekisa nga te po. Mama ya nga eh Blandine ya Fachel kwa Pierrot. Taba Jeanne. Omoni a partir lelo mpa nsoko ya nusu. Donc nga leo kikama de sili. Moto yango oyo nde moto oyo atiki tabamelanga pondu yeba. Oluka konto ozolukela male bone nini ozolukela. Mobali yo olanda Pierrot aza na avenir te. Tridom ta na avenir yango nde toza na so chemin ya bien. Pierrot alinga yo. Jamais na Pierrot. Botika nga na Pierrot libre. Oje nini yango? Nini? Nini yango? Moni a partir lelo nga lokikama de sili. Eh, nga lokikama de sili mpona moni oza jaloux. Oui, osepela bonheur na nga te. Oje nini yango? Yo so balinga ko te nga Blandi balinga nga Pierrot akajola nga so bakajola ko toujours m'en etali nga te. Luka mobali na yo. So balinga ko te ke bato basukola bato baza ebele te. Yo ba mama basukola bato te. Ke basukola oluka mobali. Oh, nga mna tso masque de Yo moto wana ignorance, il faut que basukola yo. Ignorance nini mama nga nzali kotambola nga yo. Omona kobe mobali balanda nga. Yo yebi te mobali balanda nga. Ti totambola nani babengaka. Nga yo totambola nani babengaka. Blandine. Ngosala nde chance. Te yoka yoka yoka. Te na koyokisa yoka yoka lenge te po pia kanda. Eh non sauve ko sekisa nga te po. Mama ya nga eh Blandine ya Fachel kwa Pierrot. Taba Jeanne. Omoni a partir lelo mpa nsoko ya nusu. Donc nga leo kikama de sili. Koya tout pa biso te. Chance kutu okuta nga ndia po songa na eleko pa ya bino. To biso nga na tension te nga na mata. So oyaki mpa biso ngo ya ndenge bien oyebi kuna mpa biso ezala yo Blandi yoka yoka te Blandi te yoka na yoka na tokomi kama na tobunda te te jamais pe totika yango sikoyo namoni caractère oyo ozokola Blandi nini yango bunda nga na yo tobunda kuna Pierrot kisongisongi na yo tobunda kisongisongi na ajo baninga banda kisongisongi na ba age ba 10 ans to 11 ans yo banda na mama mobimba botoko ba age monopause kaka kisongisongi Blandine ocrache nga na mobali aza sans avenir eloko moko kwa Pierrot. Oza ignorant sans avenir so Pierrot aza avenir. Soko yo okufela nini yango? Ambali na ngai Pierrot ambali na ngai Pierrot ambali na ngai Pierrot ambali na ngai banda lokata lisolo na ngai na Pierrot so lingana tozalaki kama kata lisolo ngai na Pierrot na ye soka bo donc futa mpo na ngai te nalingi su te nakanga ye na kisi te natiela ye zakalaka te natiela ye soki eloo te nalingi nanga su te naboyi aluka mwasi te mosusu. Yebisa tridon ngam nalobi nga mafuta nalobi nalobi eh nakanga ye na kisi te ezali kaka juste bolingo oyo na ndo apesa me na minute oyo choix na nga eza Pierrot donc abosana nga na vie na ye abosana nga abosana nga te kasi nga te moto naolanda kati bilamba naolanda nga eza te eza tridon na yo wana nga abosana nga mpona tie na kisi soki natiaka ye na kisi eza bolamu na yo Blandine eza mpona bolamu na yo ma chérie eza boma yo nga liboma eh nga nakeza bolamu na tridon ngai Tridon kozwa bolamu nango yebi te soki natiki na kisi na mito naluka bato bakata bato batiaka bakata bakisi yebisa ye bongo problème te un jour okanisaka bato ozoluka tridon ngo te ozanga mobali te ya basho na ngai te azali nde basho na yo Blandine wana ignorance nalano te ma chérie wana ignorance makasi. Nani mama omoni nde oza ba jeune fille noboye mwana mwasi wana so akomi kama na mwana olinga te onaza maske nyonso balingaki te na nzela so ngani naza mibali nyonso otango balingaka jalousie ata yo moko jalousie. Ende soni moto esala yo Blandine oza ignorance pardon na olando te na bino nyonso boyeba makambo eleka te mwana alanda bino eza te Blandine mawa. Baksa esaminga mopaya ye mopaya zoba mopaya ye bato mona Violette Dinganga kana sucre o trésor nakufa te bano basango biloko wana yebaka deja nini eza awa toa na madesu. Wow. Awa toa na mbika. Chéri batia mbika mbika ezala bien Otelema nyonso te. Te naboyi te me mbika ezala bien mpona mibali te ezala bien soignaka. Toke papa. Awa toa na fumbwa. Awa toa na soso. Wow. Na se toa na pondu madesu. Jusqu'ici. Makayabu, Thomson, loso, fufu. Bongo awa eza nini? Awa toa na point noir. Point noir. Ici, Point noir. Nga déjà point noir. Bon. Moi, toa préparé na pondu ya pamba. Tosala pe mwa makoso. Liboke pe. Mipanze, liboke pe ezala. Ezala. Namoni na porte na porte bakomi à chacun ses mikumba. Ezala chérie, biloko po tobimi na boutique. Na boutique. Ezaka yango eza Asake chez Mikumba 2, Asake chez Mikumba numéro 1. Ah, mais c'est maman Brigitte, hein? Ah, maman Brigitte. Kuna nde sesiko diversité ya biloko ba bilamba, ba parfum, tout ça awa nde. En tout cas, fallait ça va pour la monnaie niveau ya propreté. Regarde là-bas. Ba vin, des trucs, et puis c'est propre. Pour kuna lobela biso nyonso ezalaka ya poto. Mwasi ya poto. Eza poto. Ah, toa biloko ya poto nyonso tozonyomela, toa na poto, toa na champagne, toa na bajibi nyonso te ezali. Mais problème eza nini? Soki exemple na bato moni quand même c'est la classe eza propre hein. Naosepela na biloko ya ma Brigitte parce que eza très propre, osent que qualité hein. Sikoyo problème eza so moto aye pasali commande ya biloko ya kolia bino bosala yango non? Eza na posa alia ndakala. Bon, ndakala topesa yo ndakala soki wana posa ndakala ti komandi eye bapesi yo basali yo. Chérie, c'est bon. En tout cas, c'est bien. Omoni, problème na nga eza hygiénique, c'est d'abord très propre. Et puis je sens que véritablement. Moto azolia ezosentir que na appétit quoi. Déjà biloko nano toleti mina ezokonda ezomisa non po biloko bayambi emisala ya sola kitoko. Si, si. Comme ça, point noir ezanga te. Na makayabo ninga linga mbika mais mosala mpo na yo chéri. Ah, moi je vais manger déjà coquille point noir. Tia biso point noir. Hein? Je suis ici. Ok, na chérie, fufu ou bien quoi? Eh, fufu maman. Maman tiens, hein? Moi constipation bébé. Chérie. Un peu de fufu hein. Papa, tiens biso fufu. Tiens fufu, makayabu na point noir. Eh, moto akoservi biso mpe ya boire aza. Oui, à boire. Kaka na boire. Fufu ya mama Brigitte oyo ekenda sango na poto. Mbasa na ngai ya ntongo makasi loba yango betise ezalaka camarade na ngai ya 4 heures ozo comprendre moto ofandi aya na explike vraiment ngai tridon motu na yo trop c'est trop moni blandine na baye na ngai nga na baye ye papa na explike okoseka te comprendre soki na continue kaka nakozelama te bolingo wana oyokaka conseil te boye boye mais sikomoni nga tridon na baye blandine mafuta meme na bible baba na biso boye avant tout oyo ba décision faut consulter ba mikolo ba mpaka ba peso conseil nazwi conseil ya bato parce que non trop c'est tout faut tika mais ata otika pesa ye dernière chance soki a comprendre a se repentir ye moko bocontinue mais soki a continue te 15 je te dis papa ngai na bani esimba te Matthieu chapitre 5 verset 14 yoka parole elobi ni place wana si vous pardonnez vos ennemis et moi l'Éternel votre Dieu je vous pardonnerai aussi. C'est-à-dire que tout tout blandine na mabe tosali olingi kopardonne mpe ase repentir tozali mais soki ya boyi na nzambe ya lola aolimbisa ye te yango wana ezaki napesa dernière chance ekutana na ye sola na ye sola na ye mpo koloba no video na kati te pardon betela role so nanga biso baverse wana ya na priaka te ah fi tofandi biloko combien d'année toubeli te no te nango kobisa verse na monoko na yo mais lelo ekamwi eza nango te seke déception oyo mitindi yo na priere lelo komo priere na priere makasi Trido Mobutu omoni ke nzambe azalaka nzambe nde ntango déception eye loba c'est bon mais namoni sikoyo comprendre continue continue c'est ça nga napesi ye dernière chance wana mais nalingi vraiment esu te tala eza na biloko neti bafufu mama esimbaka na wana fourchette oyo te moi je donné à côté je sais que bango baprotege biso savon ezali osala déjà merci maman. Merci. Avant de manger, je voulais. Kitoko. Non, mais kitoko, mais kitoko. Je voulais dire une chose. En fait, maman oyebi ke nga nazobunda d'une manière que na réussir na vie. Olakisi que avec mon papa, oui, ça passe. Papa Rose alaka azo soutenir nga mais des fois bakanda na ye wana esalaka. Je vais parler. Papa, des fois, bakanda na ye ezosala que na nga nde tozala en commun te. Après, mon nez, natalisa papa, nayebisi papa, ya linga na sisa za ba licence, tout ça. J'ai dit non. Peut-être azala na opistonne quelque part yango atingi osala licence. Chérie, pistonné ou pas dans la vie, moto na moto azali na. Comment métier, je sais pas comment on appelle métier ou bien aza na nzela na ye. Moto nyonso asalama te fo abonga na bureau. Mais lui, il y a de menuisier, il y a de cordonnier. Eza ba métier, eza noble. Mais lobaka biso na Afrika to sous-estime yango. Et moi je pense l'Europe na sens mabe te naki poto naki lakisa bilamba, non. Mais na sens que na poto namonaka déjà que bakokunda bien koleka Afrique. Oui, kuna mwa baavantage eza mobele. Oui, mboka na biso eza bien. Là-bas aussi c'est bien. Tiens, yo moto botaka na ici. Alors, moi je pense à ce qu'on a nabundala ndenge nanga moko ata quelque chose et puis Lakini aso na tosombi lupango te, tokofutela bakopie arita bana bavoisin. Nakino mwana elo moke mobala osala libanda mwana edidie alati soko. Ce sont des trucs nga alingaka te. Tu vois, en Europe, l'enfant so azokola moi maturité puis éducation kuna, tu sens que moi, hein, esalama. Mais chéri, lokela ata quelque chose, s'il te plaît, na oyo naza nango. Tika bien na chance moko a comprendre soki akondima papa na biso ya boulot, boulot ezali pale mpe tochange seke nakonyokoma suki na bolingo ngo bien. Mais ya ya mutanga si bien na chance ntango totana esola nini soki aboyi na ye ekoforce na yo te, etiki na yo ka bongo po. Mais nani Mimi Mukendi ayebisi nga bibi bakoli na omombo efo. Ah, Mimi Mukendi oyoki jour wana ntango tosoli na butu, malgré nayebi te soki problème ya connexion to yaki nini, mais ah non, pesa ye mpe loba merci déjà, ouais. Mais yo nde mabe no Sandra Kani batindi mbongo ya isolé. Tredor, Sandra Kani ayebi ke makambo na biso mbale moto akokotala te, mais tozonga nanu. Transparence ezalaka. Tozonga. Ntango mifi mete atindaka mbongo tipa rando, la patronne atindaka mbongo na lakisa ota mete atindi boye. Parce que yo Meta acomprendre déjà barapport to napesa ye bango mpo na yo. Tozongi nanu, Tridon, na comprendre mpena ke ozongi mutu, oui. Aloba oza esengo na nga, oza nyonso yanga, donc demande moko te ayoka na nga. Nayoki naosa posa na yo, eposa mpe eza ya nga, esengo no eza esengo na nga, chéri, nalinga makasi. C'est vrai, tu m'aimes beaucoup. N'est-ce pas, Bambi? Nalinga makasi. Nga mpe bakotisa papa nanga awa, batina mpe babiki no bango mibale baza soit na soins intensifs, faut sauver moko kaka mona sauver Pierrot. Arrête de dire ça. Oui chérie. Ah, olingo nde leki. Tu me flattes, chérie. Non, flatte te, Pierrot, na lingako. C'est vrai. Papa na masasa ya vida na mama eseti nga na osala vida nga oyebi ti okende kuna soki te nayebi ke kosimba. Alors ntango esimba nga mpe nayebi na mobali na lobota bana biso deya kutu soki okomi mpe okende, naza na oncle na biso moko na Bidumbala, Bidumbala na veste, nayebisa Bidumbala, nayebisa Zakle Teka bana mbinga ke non, bokilo na bino azoya. Ok. Ouais. Oui, c'est bon, chérie. Je suis très content parce que souci dans les airs, moi. Mais moi, allez, moi, Maintenant, je vais manger. Donc, qu'est-ce qu'on vient? Ouais. Oh, d'accord, c'est une histoire, ici, non, non, ouais. Non, oui, Eh, Pierrot, ouais. Kwanga. Eh. Donc, là, puis moi, c'est normal, je vais poser le carreau. Eh. Nga fo poto. Nga mingi tokoyesaka ndamba mpona mona enosala ndamba Nzambe. Et puis nazongi na cousine nanga Tania Ngombo, la ravissante Tania Ngombo, ndeko Azizi Ngombo. Ce sont mes cousines, baza na France. Soki nalobi, soki omoni que okutani na moto oyo, tu sens que c'est pour la vie, hein? Une femme, une bonne femme, en tout cas, saisis opportunité. Et nayebisi Tania Ngombo, nayebisi ye ndenge oza na France kuna, nga na tomba déjà mouré à une fille blanche. Juste mbomanga, je te jure, hein? T'as de beaux yeux là. Ah. On va manger puis on va faire un petit tour. Un petit tour. Yo, 90 malili onesanga Kutu na ozali toswale. Te wana ntango oza te, nokanga motema ti mobali na mokolo ya. Esala déjà tosala moki absence. Ntango yo oza nati ya provision yo nabomba yo. Susi na ngai ezalaki ke namona Tridon Mobutu conscience ezongi nde mosala ya lelo eye. Tridon azwi mpena vie au sérieux quoi. Ndenge yo moko ofandisi nga, osenga, nakanisaki yango obetela nga lisusu lisolo ke orin lobi asala nga boye, mais nde obeteli nga lisolo ke okomi vraiment na posa otika ye. Nasala effort ya kokutana na ye, nasolola na ye, mobongisa. Oui, naosala yango mpo na yo. Take motu na ngai, take ndeko na ngai, yaba makambo mosusu mpe nayoka ya bino mibale, nazwa na otan osolola na yango te, parce que na profite mpe na occasion oyo nasolola na ye tout. Soki kolia eza mosala. Non, je trop manger, je trop. Te koyebisanga te soki olie boye koki. Oh, soki mama moto alie boye napema te te moblandi. Non, non. Mais chérie, non, non, bongo te. Okepema place tokende. Mama na nga, ndeko na nga mwasi. Okotina osimba ye nani, okotina osimba ye. Nzambe na nzambe, nini asali spectacle son lumière impeccable te nde bato baotala nga nde naobeta moki masa o oyebi nga nde omoni bilongi na biso pote buzoba masa oyo mini oluka baproblème na bafamille wana. So opakoli ya mi otie mpe na kombo ya poto, tia bana beto likofi mosabashe. Mafuta yo moko sosi ya famille, oza sosi famille te po oza. Tika ya loba. Akomi na mapekisa o. Omoni biso, nga naza pauvre garçon dans la rue en train de chercher la vie. Yo osalele nini? Yo osalele nini? Lani nga mpo na bala efo babala yo, bapesi mbongo, babali yo, nga na bali. Nga na balo oyo azomona na est tout à fait escroc. Omona nini? Bacrêpe, bacrêpe. Yo oloba tokende na beto mbata moko, nazobeto mbata moko, eza biloko ya boye. Ya jeri naliba problème te. Et puis nalobi boya masa champagne, garçon aza lokoso awa. Oyebi nini? Toyaka kolia awa, tozoya kolia pa mare, chacun a son ndenge asa mikumba. Toyaka kolia et puis amemi jo na ye oyo azomona dayake gigolo, oza gigolomare ye wana temi mare na ngai, yo yebi ye nde siko na ndenge ya respect. Moni ngai nalinga obeta zela, nalinga obeta, omoni bata pembe bo bokoma rouge, nalinga obeta bango te. Bima na vie ya leki na nga, aza na mobali na ye, aza na mobali na ye, baiwumeli, bayebani, papa na biso ayebi mobali na ye. Mobali noyo. Yo moko. Okobenganga te, soya na mutu. Champagne bongo oke wapi? Oke wapi? Mama, ata yo moko toya kolia a mobali na ngai oyo na ngai mobali nao. Mama, eza boye, zela mama ayebi ntango bango bakokola, bazalaka na luzitu. Mama, mobali oyo famille na biso toyebi ye, toyebi Tridon malgré abala ye mpe te, mais toyebi oyo wana, oyo escroc, toyebi ye te. Nyonso bana malema. Ala bato nyonso bana malema na famille yaka nani, na famille nani nyonso. Ozomona ndoko awa, devi biloko bato trop ala maleo a Blandine yo oyeba biso. Yo otoza bashe okelema nyonso pema oki tala moto baminyama. Yo oza mipime minene, linga mobali oyo aza na avenir. Blandine. Nzoto boye vraiment. Nzoto boye, tala pene, tala pene. Yoka, atango obienga te. Omoni bato baotala biso, omoni bato baotala biso. Blandine, mpo nga na bala, ifo yo obala sana susa ya noko na otikala boye. Salomo ti wapi? Olingi famille na biso na pasi te, mpo na nini? Mwa mobali oke kaka yo atikisaka, otikisaki etuya mwasi. Aza na mobali na nzela. Olokanga moto, ozokanga saki, eza ndeko nanga yo, eza ndeko nanga. Obosa nini? Olingi bato nga merci melanga. Elo te wana intimidation na obeta o soin. Batumona Violette Dinganga kana sucre o Trésor Boins. Aluki oyo etaki camarade na ye. Omoni vie eza compliqué, vie eza compliqué, makambo eza ebele na vie oyo toza. Soki moninga alingi yo, opesa ye mpe chance, bozala, bokende liboso. Mais soki ozosala babiloko moko boye lokolekela moninga na mayele mpo alingi yo mingi, eza mabe. Blandine akomolekisa mayele, Blandine akomolekisa mayele, parce que Blandine akomozwa Tridon lokola mwana moko boye ya mokie oyo abandi bolingo sika, anyokolaka nyokolaka Tridon, asakana-sakanaka na ye, eza propre te. Omoni yango nasalaki effort naluka yo, parce que yo oza ami na ye, otalisa ye comportement wana eza bien te. Toza bato, moto na mabe na ye, mais Tridon atikali kosala Blandine mabe moko te lelo ti lobi. Nga nalembi. Makambo ya Blandine na Tridon nalembi na bana oloba esu te na Blandine yebi te soki Blandine aza matoi ya oyoka motu mombaba oyo oyebise boye te. Tala avenir na yo, tala mpo baparent na yo, ye alingi kaka soit disant soki garçon soki nani yango. Naza camarade na yo. Aza camarade na ngai eh, Kenzo, nalobi ah. nalobi nalobi oyoka te sikoyo mosala. Mais non, omoni to totambolaka poto edani. Place moninga asali mabe, oexplike ke asali mabe, akoluka azonga. Mais soki ezosimba te, aza moninga na ogangeli ye, il suffit ke bokabwana, bokabwani. Mpela moko. Oloba na kaka eh, po yo oza awa. Ndenge nasola na Blandine, so azala moto akoyoka misa ayoka kala. Eh? Eza mpasi, oyebi ke esala nga mpasi parce que neti Trudon aza napesi ba conseil ebele neti mpo na ngai nakoki kosepela Trudon bakabwana mais lokola Trudon mpo aoyoka na ye ngai ete alingi bolingo wi lelo oyo sere na biso azalaka na Canada Yvette Kamanzi abengi ye combien de fois abi non mpo sere wana azwaka biso esu na Trudon bacamarade akoma azwa biso bandeko omoni abengi Trudon abi Trudon kabwana Blandine Blandine na caractère mabe Blandine akobomisa yo Blandine alingi oyoka ye te Glody Galliano camarade tokola na ye oyo tozalaka biso misato akenda Paris abengi ye akoyoka te mais siko ndeti nga ah, nalobi meme fois nalobi nasali tout problème eza wana nini ngai na yo tokende inde inde ti mpo ya blandine toke koluka blandine tosona blandine nazo oyoko soni mpo ngai nalobi nalobi blandine naoyoka te komona blandine boye jeanne blandine a impoli blandine a impoli oui blandine a impoli so blandine a manque trésor bongo ngai kenzo komanke nga eza eloko te mais ngai susi yange ezalaki nini susi nange ezalaki ke etake keba mwana tutu pardon etake camarade na ye oyo bozalaka na ye nalingi nakuta na yo nasola na ye na part ya camarade na nga tridon pourquoi soki toyaki bato mwa baloyenge nga na tridon nde tridon alingaka na blande nga mpe toka tolingana na yo oui c'est ça toka tolingana mais soki tolingana te parce que omoni kaka tongi tokomisa yango kaka bana mwa mike me nga mpe nalingaka na ngai yo me naloba yango te mais sikoyo natiki nanga problèmeoya nango kaka mwa nini moko boye mais sikoyo talisa camarade na yo bolingo eza compliqué oyo osala tridon lelo ata komi mpa mobali mosusu soki tridon aleli ata peut-être un mosusu na mwa eloko mwa moke tridon apesa ye yebaka ke kolela tridon wana ezongela ye Omoni c'est que na vie eza nango bizarre. Moto so alingi ominga aza zoba na yo te, aza kizengi na yo te, eza ka bolingo nde esala bongo. Eza bolingo. Mais Blandine akokomisa na niveau akomisi ye te. Ya na zoba Blandine te. Eza na problème. Non. Eza problème te. Nga na yo tokeka inde inde toluka Blandine. Nga na okeluka ye te. Blandine komona ye boye aza déjà impoli, Blandine amakaka qui donne respect. Bongo sikoyo na makaka qui donne respect, omake nga te pourquoi? Sikoyo tobanda suka na ngo kaka boye. Non, eza ke nga nalukaki nakutana na yo etaki camarade na ye, yo otalisa ye, fandisa ye, explike ye eza boye eza boye eza boye. Soki otalisi yango te, nga na nalobi te pa tridon motema ekomosuka mais na continue kaka kopesa conseil mais na zoba te, motema mpe elembaka. Mokolo nazwa décision moko boye, ezala ye Blandine, ezala ye tridon, nakoyoka motu te. Yo ntango okoyoka yango, est-ce que osepela na nga? Tokoluka mpe place moko tofanda makambo obanda yango kala so nabengisi yo tofanda okimaka kimaka naposa olinga yo te nakomi molasi yoza kotanga mafami te tobengana c'est bon. Batumona Violette Dinganga kana sucre o trésor boin exception tokomaka Herman handicapé moral baza bana ba bebe Yini moninga mawa te tala eza nzoto elobaka yo nde naomela kutu kondimo énergie ozonga moke. Franchement, je ok bien, ok bien. Nayebi ti oloba Bon, à chaque fois déjà son naza mawa bien. Plein d'intelligence, ayebi sor na ngai ye. Christian Massini, Willy Madingo, Nzombo Luba. Biso navandi yango nakanisi yo batango nyonso ezongaka nga poso nazongisi. Oyeba mbolo nga nabebisi nga nabebisi Bis encore. Bis encore, ça va bien. Bis le concert. Hein? Alors, on va dire encore. Pardon. Encore, tu es. Vis encore, Pierrot. Encore, tu es. Blandine, arrête. Yo, oh, arrête de faire ça. Non. Faut arrêter, faut arrêter. Oui, bonsoir. Vous voulez quoi, monsieur? Nini? Eh. C'est quoi ça? Eh. Te lokola namoni nasala. Ah? Asali? Aza nabi non non. Chérie. Non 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 non, nga boye non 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 non. Ah, Pierrot. Non non parce que boye déjà ezo sanga déjà mabe atelemi ici azo zo Pusana nanu, pusana. C'est quoi ça? Pusana nanu ya longwa ndeti yo ndoko moko mondenga. Telema mopanzi boye. Oh. Aza nani? Aza aza nani? Pembeni na biso te, moi 2 mètres. Oh. Olingi nini? Eh. Chérie, hein? Olimbisanga pardon, nga nde moto fallait na présenter déjà ye. Aza eh mobali na nga. Pierrot, moni garçon nayeba te so aluka nini yango so depuis babotani akutana mwasi kitoko te na nzela nayeba te alingi kolandalanda nga nayebi te na problème na yo alingaka nga na boya na nga mais pa na ye ekoma kolanda nga partout kosurveilla nga. J'ai compris. Moto oyebisanga wana. Monsieur, yoka, omoni naza wa sango batango je dois parler parce que na monde yazo comprendre nga te nazali Pierrot Ndombasi hein? Naza na site moko nakosalisa problème na temps moke, ok? Omoni neti baveste na yo na bachemise olati soki barespecte yango miboya makambo yo moko. Bani tosata 2 minutes bongo naboya makambo po namoni. Te, makambo wana nzela meya. Ekoma non te po. Ekoma te. Nakokoka te. Pardon. Non, omona position nazali te. Mais fini avec ces garçons longwa non comme ça. Chérie, pardon. C'est ça nenda longwa pe ngakanda. Non, si c'est ndit ndeni, trido tout ça musama. Même ba pousse dans so fino mbo eza mingai no. Na machine otonga. Lolemo na nga mingai, nzoto nyonso, douleur. Papa, oza assistant na mathématique bien ya calculatrice soki kongo basala kotia misapi wana. Donc, s'il vous plaît, aidez biso ata alwele biso te express. Likambo esika. Alwele biso te express, pardon, no kotambola te makomi pasi. Est-ce que toi tu comprends pas que moi ça lingi yo te? Et puis ozomona te esala soni te. Azo di veste bona mona kutani mwasi na mobali mosusu me nakei. Non, kolongola te zala nango ezala mobali alongola opesaka kanda na obeta. Alwele biso express makolo eza pasi bébé. Donc, eleka 10 $ te, pardon, yebisa bango suka 6000 francs. Express yango. Merci. Omona la sous chemise. Moto eleki. Oh, monsieur! Nini ezosa? Mais qu'est-ce qui se passe? On veut faire déjà nini? Moto ezosala so bien te, connard. Et puis ezala mbala suka, ok? Ezosala non, beta non, beta. Non, garçon kotelema te. Non, atobisa nkalanda o mais bongo te. Balandalanda ngai ye mona abengana ekolo kwa mbwa likolanda. Moto tuna niveau bosiko l'accident aya telema kaka. Mbali na ngai te na tikala olingi na vie ata mokomo te. Oyo biki ya. Elongo na sala. Mais ça m'a fait. Nabi te naokoka bien te, naoka garçon fana be te. Te mutu motema mame nami eye vraiment eye ma makambo nyonso eye te eye okalme nga bi kosala boye po kalme nga. Dossier na ngai nandima te ke eza motambo. Tala nano bien, nga na motu no azalaka na air te mpe baso azalaka bien te, esprit nga ozalaka bien te. Mais Tridon, nde nataka bien. Nataka bien te. Mais problème nini depuis tofandaki oexplike nga te problème nini? Ah. Eh, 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 jamais. Siko naomona jeune wana alie mwasi na nga mbanga. Oh, wapi? Blandine na nga, garçon moko ya pembe, mokongo ngumbama, alingi mwasi na nga alie mbanga. Eti Blandine chérie na yo tala etinga na papa naza fatigué mpo bauti ko kolianga mbanga na lembi naza fatigué. Tridon, tika bêtise. Te, eh, Blandine te. Na bien, tika bêtise tosola bien take mokolo. Yo ozalaki wapi? Ti jeune wana akoma na niveau olia mwasi na mbanga mpe yo oyoki message wana, réaction ezalaki nini? Yebisanga na onayoka. Te nzoka misala luka Blandine na nga mwasi na ngai. Nini alingaki oyebi papa. Mais réaction ezalaki nini? Oh, est-ce que natika ye nanu aza fatigué bauti kolia mbanga? Eh, Blandine. Tridon, nayebi yo banda bomwana, nayebi ndenge bandaki kokola. Tridon ozalaki brutal. Garçon wana abotola nga Blandine te na otike te. Jamais. Tridon. Papa nakoluka Blandine. Ozalaki brutal depuis bomwana, otikala kopesa jamais espace motu mwa amonela yo. Lelo oyo motu bayebisa yo, mwasi nazoyebisa yo ke moto alie mbanga, asali ye boye, asali ye boye, yo bofandisi, ofungoli matoi ozoyoka ye. Tridon, nayebi te. Nanga bolingo ezalaka tendresse. Natie tendresse douceur. Osimbaka kisi na bomwana. Oui, bitumba to bunda wana osimbaka kisi. Mpo lelo oyo moto akobetela yo lisolo, pourquoi koluka oyeba te moto oyo asali makambo wana mpe mwasi na yo sa ezopesa yo information wana? Tridon, makanisi oyo ezalaki wapi? Aboyi moto ya mwindu. Moza boga okataka bien moto ya pembe. Na otika te, na olanda blandi. Mais Tridon soki alingi moto ya pembe amoni ke oza mabe, mais pratique makasi oyaki na wana bomwana. Mama bolingo basala yango bafantie te. Oh Tridon. Mais non mon frère, non. Na bomwana awa soki naluki makambo nayebi ke yo okotela nga mpo ya makasi, me moto akoti na bolingo na yo babi ya na biloko mibale na mokili. Soki moto azwi mbongo na yo, azwi mwasi na yo, abomi yo, abomi yo Tridon, abomi yo. Mais papa tika oyebeli bobanda kati mwasi fanda nanu toluka solution awa, okelukela pa solution te Tridon, non. Blandine te jamais. Blandine te jamais. Jamais Blandine. Kando lati bien boye. Kando lati bien boye. Oza pe boga. Ngam na conseil yo Trido tia ti na mandefu. Mais moi c'est Trido eh bon pe na appuyer yo mais on t'a désart. Babotolo nzele, otie te nzela mandefu na yebi ke banzele ba yebele po ye pa koma mal à l'aise. Babotolo ye. Faux. Trido faux. Olela pe. Eh. Trido obimi yuma. Abotolo nzela oleli. Te soki oleli toke te. Soki oleli toke te tofanda. Non. Yo oleli. Trido. Zana zo mosusu mosusu oyebi mokolo tobimaka na kwa bloc wana petit chéri oyo nabandaki koluka yuma moko abima wana menasa biso nga na kima moto azongisa yanga abeta petit wana yaka yo. Mais sikoyo lelo babotoli yo nzele, yo otelemi nga na plan conseil, yo oleli faux, obimisi kiyuma na yo. Soki andosama mwana amoniki ya kisi koloba ebele te, nga na apuye yo toke luka ye, toke tokomela lisusu te, toke toluka ye. Nakamela masanga na nga, nakamela masanga na nga emotive nga to na okoma wana omama na kosala me na baye yo. Maître Tundra Navigateur. Toke na bouteille wana tokozongisa yango. Yo wasengi palado puku yaka to réconcilie ozala sosie na ngai andima tete eza motambu ayaki ne obiki ngai ere moko nazomona ngo ndire envoûtement, nazomona ngo ndire nayebi te tokende mpo bapaster, tokende mpo bamambikudi, nazoyeba te. Est-ce mutu mpo oyebisa likambo ayoka fo simbeleka fimbu? Nazongela méthode oyo tozalaki na Blandine ke nasimbeli fimbu na pia ke olieba bafimbu na miso bato nyonso to bamonake ngai naza yaya mabe. Koma mwana mwasi akozala mayele te boye. Mobali ya vie ya Blandine eza yo beau frère. Omoni ngai naza kote na yo, nazobundela yo mpo nayebi ke Nzambe asalaka na bandenge mosusu. Oh, mais Blandine nayebi te, nayebi te, nayebi te so eza nini yango, so eza kindoki to eza futima, nayebi te mpe kota mama kota papa nayeba te. Tika kolela, esa bien te, nayebi ke ozo souffrir makasi. Non non frère, tokomela te, tokomela te. Parce que Blandine m'a promis beaucoup de choses. Et comment expliquer Blandine peut me faire ça? Blandine a été kotinda nga nakangele tati pas que ye a travaillé pour mobali pendant la nuit alembi. Ah! Tu imagines Blandine atindi yo yo zole taxi. Non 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 non. Eh Blandine aza souci ya vie na biso te, Nzambe na nga. Azotinda yo zwa taxi. Ah Blandine. Siko ntango aza bazwa taxi wana wana batelemi na mobali ne ndenge ozoloba na nga wana. Oui oui. Biloko ya bongo efale nga moko nazala wana na Non Blandine. Blandine Blandine c'est ma femme. Non Blandine c'est bon frère. Ngai papa na biso ayebi yo. Ngai nayebi yo. Malgré opesa nano eloko moko tobala ye te, mais ngai nayebi mobali oyo akataka. Blandi ba bandoki ya. Babandoki mpena. Moni biloko mosusu mpe na ntango ya mpasi boye fo totyaka elikya na biso mpa Nzambe. Nzambe akobundela yo na nini na mwasi na yo. Tala eti eloko ozoyebisa nga sikoyo ke epuis Nzambe asali ozwi mosala. Mais sikoyo eloko nini ezosala ye? Fait 3 ans avec Blandine sans kotouche ye, nataki ntina kohonore yo. Bo fiancé ono touche ye te. Eh, Nzambe na nga basi balinga mibala bien te. Mais nga moko ya nde nakoka te. Na bana mwasi 3 ans natouchaka ye te. Nakoka te. Oza mobali fidèle ya Blandini. Blandini, Blandini alingi nini? Mobali 3 ans otouchaka ye te. Carrément, il faut batia bapano na yo, batia photo na yo, mais c'est fidèle. Mobala malamu boye, mobala venir boye. Nga nakondima te obimisaka mai ya miso boye. Toyebi yo quartier na biso mobimba bayebi yo na Blandi. Et puis nga lelo mpo na bala. Blandine eske ezotala ka na ngai mpo na bala, il faut Blandi na bala. Nayebi te soki nakoyebisa Mifi Meta nini Tundra Navigator nakosola na nini ke Blandine alinga te Sandra Kaninda nakobanda ndenge nini na explike ye Mimi Chikeva nako expliquer nini secret professionnel bof koyebisa Nana Bonzeke nakoloba nini ke Blandine aboyi je sais pas bof secret professionnel koyebisa moto te nga moko na over charge makambo wana ça yango na ngai namona ngo nasola no kaka parce que j'étais vraiment dérangé mais excusez nga fana misimba misu pasi na lingaka nde Blandine mais ezomonana bof ezomonana Blandine aza na souci na ngai te nga mpona bala nga mpona bala ta age oyo nakomi nango vraiment Blandine il faut babala ye après nga nabali koma bana basi bakomprena makambo te Beli nga nazalaka na vie oyo nazalaka kaka célibataire kaka boye na boye yo fo bala ya mpe ngai bapesi nga mbongo nga na bali. Bato mona Violette Dinganga kana sucre. Omoni makambo ekomi kolekela ekomi koleka na vie ya Blandine. Papa nga naza mwana liboso. Blandine aza leki na nga. Omoni Blandine fo toluka basala Nzambe. Omoni likambo nde ekomi boye papa. Fo basala Nzambe. Papa tu peux imaginer ngai nauti kozala na Tridon. Nazotambola kaka bitambola tambola ngai na ngai kokende nabengi mpe mwasi na ngai alobi na ngai tokutana nde kaka na bango mpo toyamba. Oyebi ke nakutani na Tridon. Tridon eye kutu avandisi ngai na terrasse wana kaka kota bloc awa avandisi ngai na terrasse ayesi nga bofrère na ofrère oyo nga bi omemi ya olenda te papa azali yango mpo nini papa naboyi komela ye mpe aboyi komela Tridon azolela papa mwana mobali azobimisa mai ya misu oh papa mwana aza mwana mabe na nini aza mwana mabe papa azolela na bar oyebi na nini azali Tridon nini Blandine akutanisi Trido na soi-disant mobali ndenge wana asui wana. Chérie. Blandine ana souci na nga te. Mais non, mais non. Et puis akutani na bango Blandine azoyebisa Trido kekende kozwela biso taxi express nazoka makolo pasi eh, na travaille makasi na intention nini mpo lakisa mobali oyo mosusu nini Blandine liboma na ye soki azalaki abandaki nge bimisa yawo na longoli ye bilamba ah, natiki nzembo wana nabandi kotambusa ye na balabala papa Blandine nga amoni aza apusa na bala te aza apusa nga na bala te papa te Jerry papa omoni makambo oyo yo ozoloba na ngai awa ngai naza mwana mobali yo mpe mwana mobali trido ya leri na bari yo na ye bokutani wana aza mwana mobali oui Tango koteka makambo oyo ekanta ndenge oyo te. Basala Nzambe papa. Oza na raison chérie. Yo soki oyebani na bato eglise moko ya malonga oyo soki atie liboko na nzoto ya moto aza na mabe moto wana papwami jeri ata na pokwa ye ntango ye Blandine ya koya tokangami biso na ye toketika ye na ndako ya Nzambe. Papa Blandine mwana mobali anayebisi nga bi papa tala chose grave mwana mobali nati bavanda na Blandine 3 ans ata biza pamba boye papa na ngai mwana mobali anapesa Blandine te quelle fidélité ya solo wana nga nayebisi nga kutu bofoye nono akoka ngo te oh, tala bongo nga kutu tata na bino ngai oyo ah, nazo vivre na mwasi moko boye 3 ans toumeli na ye mikolo bambula ata bijoux ya pamba meme kosimba ye ata na lipeka nasala yango te ndeko na nga kaka ko mwana tata mwasi mama kulutu na ngai Trido ndenge tozoloba na miniti oyo azwi mosala papa ndenge na susi apapa na biso te ndenge tozala mitelengano mama kufa totikala na papa tozwa charge na papa ndenge nalingi tovivre te mwana bana mwana azwi mosala Trido azwi mosala Brandon alingi ngai te Brandon papa aza te papa ngai nazobenga nayebi motu na nzambe moko dode mavumisa benga ye aza na hollande benga ye ata tokende na aseka tokende na voisine. Te baza na Nzambe papa, baza na Nzambe. Jerry, omoni nga moko ndenge nasali awa ezalaki lobi na ntongo yo na Blandine bobimaki nga natikaki na ndako nazotala television. Jerry, nga moko na kati ya ndako oyebi ke ngai papa ni bino tala Nzambe azomona ngai na sibi. Natali theatre kikeli azosala kindoki nakokende kokutana na kikeli papa kindoki ezosala okamati yango ndenge apesa ngai komisa Blandine soki akozongela mwana mobali wana te tridon nga kolia Blandine. Nakosala Blandine mabe. Aza l'homme le plus fidèle batie na paso 3 ans. Papa Blandine alingi nga nabala te. Papa est-ce que okola nga beno ezali que po ya no bala, il faut yo bala, tozwi mbongo ba bala gérard bali. Naloba ni ye te mpo nini? Na ye mpe tridon ngo zoba bolole ya mobali ovandi na mwasi osali ye eloko moko te. Kobenga ye zoba. Oh, te. Eza azolakisa mwasi ke aza na bolingo oyo eza na kati. Yebisa tridon eh, papa napesi ye rapport nyonso na ntango lelaki papa alobi porte famille na biso eh, plainte na police. Oh. Eh, aporte plainte tokende kosamba mpo Blandine alekisi mwana mobali baporte plainte te tokende na Blandine na prière. Wana eza voûtement. Prière eloko ya liboso ya mibale nde plainte na. Wasengi paladon puku yaka to réconcilie ozala. Tu es mon fils. Nandimaki na accéder un peu na pensée na yo na accéder un peu na vouloir na yo en tant que mwana na nga liboso yango nakanisaki na memo awa na Okapi 2 epai ya papa Kani Mbuyamba na mama Marie Mbuyamba la force tranquille enfin que tosolola tosolola bien tosolola bien nayebisa yo j'accepte okende poto d'ailleurs je te soutiens par les billets naosombelo billet. Merci beaucoup. Naosombelo billet pour kokende mais ta proposition ya mwana mwasi wana atikala epa na nga nasololi meme na ndeko na yo ekimvuama nasololi na ye nabengaki arme lourde abi na nga papa Serge n'acceptez jamais que eh, mwasi ya Pierrot atikala kuna na ndako faute de quoi eyaka mbala mingi ewa mwasi mabe e abandi kobimabima abandi makambo mabe bokoya komona nga sous papa mabe je sais pas réfléchis un peu oza déjà un grand garçon je ne veux pas te traiter comme un gamin na olinga te mwana nga ah, c'est pourquoi j'ai parlé avec Ekimbwama apesa nga nanu makanisi parce que bon boza na peu près même génération. Papa, d'abord je dis merci parce que aval ya ko accepter que na voyager. T'es mon fils. Oui papa, je sais. Je me demandais, même si même maman et maman, oh, papa pourquoi à tout moment kosilika et puis attends na proposer les kamo boye, eza bien nga nazomona que peut-être na futur na ekozala bien mais papa azosilika bon. Je m'étais battu na ndenge na nga moko d'une manière que na ba mbongo ya moke moke na ye nayebi que papa vous étiez pas content parce que olingaka nasala ba licence awa mais en Europe je peux aussi me battre très bien. On a étudié ensemble avec Dada Lomami. Une fois, tant que lisolo ma Marie, Ah, la ma Marie grosse Mboyamba. fille, là. Oui, la belle là. Na sona ye, fait autant qu'il écoute France, ah, on dirait ma Marie PK bando bunda de façon que Ma Marie Mboyamba. Oui. La femme tranquille. Oui, na papa Kani, ba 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 otinda nde Dada Baza okende. Ba parenté? Si, lien moko ezala wana entre bango. Na Kani, na Oui. na ma Marie Mboyamba. Si, pona Dada. Na Dada. Parce que omoni papa nga na kozala te. Et Blandine aza na Kinshasa, makambo azosala nga na koyeba te. Bon, comme je pensais, j'avais dit à maman que naza na makanisi ya que asungi nga trop, je vais pas même tout raconter, mais na sens que un jour nazala na ye. Pas vraiment la remercier, mais tout ça la paix foyer. Alors je pensais à ce que azalaka na famille d'une manière que ata naza libanda, mais na ozala na assurance que aza et pas na biso, na sens wana. Parce que j'avais proposé à maman que tout ça la présentation comme ça se passe, abi nanga nakende kaka, nakende nanu, nakende nanu. Bon, ça va. J'accepte votre proposition. Aya kovanda na ndako. Mais du moins, je vais donner des instructions à ta maman et à ta sœur. Moto ya tikita bamelanga pondu ye baverkis alingi nde manioku nani oyo na ver mate kombe kombe akengela bana soso alingi teste koremplace bangulu nio asengi paladon puku yaka to réconcilie ozala sosie na ngai andima teke eza motambo ayaki nelongi ya baba te kati nenkoi manzaka ne virus na misapi différence ya badiamant bedefliance po trompe. Vigilance nanga débutant na bolingo oyo plein d'intelligence ayebi sor.